Je pense à biso retard lelo. Izali kuzanga kuyeba biso bayindo. Kuzanga kuzonga nanzila oya bokoko na biso. Yango wana izo pesa biso retard. Bakonzi na biso komona bako pesa biso misuti. Na batu oya mayele batali bayebi bwanya ya bokoko na biso. Yango na zomona ketozui retard mwa kasi na o itali wana uzana raison otali evasion. Melinge lo bateke tozana bisimbi te. Tuna bisimbi kia maza, bisimbi batia, bisimbi ba monsono. E tuna upe lendo tia sala tia invasion. Me kima zi mozi kaka tufuti futu kama muna genkulu zeto, muna nzila kongo, muna lusansu kito. Donc, fetadi, futu zonga biso nyoso, na bokoko na biso. Na kopeso ndakisa ba peyi o isa develope ozo tanga, ba shini, ba kore, ba osa, ba o fabrike. Eske kuna ba yemba ka Yesu azali awa? Ba yemba kako? Te ba yemba kate, na jampo ba yebi Yesu te. Soko dila muna bankulu e tata nzambia pungu tulendo mama tata simoni kimbangu mama kipanfite bankulu zetu batufuila kenda bavana muna mbuta x u y kimayala stadi tukusengi la mutu andengu wana mawa bakoko mawa ya nzambi na biso tukusala biloko tukusala kapo tupesa ye ba azwa kimayala loko la tour oyo nazana 3 ba ndenge nini na ba miso ka to sala ka bondebo ifita biso 3 pc ya en place lelo ko ba pesa ki biso matoyi lelo baza nomé nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa naza responsable ya Ofelina. Jésus est mon papa na ye liboso na bino pona représenter bino bana o bozo mona na bilili pe ba difficulté to sanango na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi difficulté ya loyer parce que tozo fouté là et puis difficulté ya fouté la bana Minerval pour to chute au bandaki to pesa ki avance mais tikali ndambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na batu nyoso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune na rond-point Ngaba ndambo Victoire ndambo Limete et puis ndambo l'état pesengai pona bande kolanga nyoso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'état s'est décidé tout monde sous ba fazer na nzelate c'est difficile ya osala ngonga moko. C'est pour cela que je lance un appel na bana nyoso nzambe pour la classe ya bana oyo pour na loyer na bango kolata pe kolia na bango na osenga na batu nyoso baza kya sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukanga mina université Kimbangiste a venu comme on angoisa marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu isa plus 243 89 72 32 229 zamba pambola bato nyoso yo ba ko assister. Mesdames, messieurs, bienvenue. Votre magazine Dites-moi tout na lobarango toujours Dites-moi tout isa magazine ya bato mayele bato bazana iloko ya koloba bazana likambo ya koloba yango to yambaka bango na émission oyo boka monté na émission oyo to kozana ba politicien to zana ba te belé belé ba cinéaste ba likapé awa parce que eza dites-moi tout ba ebisa biso likanisi na bango philosophie na bango makamu na bango po biso pe to zwa kapé kaka mayele lelo to zana chance to zana esengo ya koyamba bongo Mbuta Diakiese, oya ndimi invitation na biso, Mbuta Diakiese, mbote na yo. Mbote papa Jaco, pe mbote na Congo Web Mobimba, merci pour na akeyi na bino, pe merci na kukanisa biso, na mkula lelo. To pesi bino matondi mingi na kumba bakoko na biso, en tout cas, toza vraiment très content, oza na bino lelo elongo. Merci. Siko Mbuta Diakiese, to bana deja ka mbala moko, Mbuta Diakiese, aza nani? Asalaka nini? Oui, Mbuta Diakiese na ba oyo bazwinga mbala liboso, ba oyo deja ba yebinga ba yebi Mbuta Diakiese azali songi ya nzila. Donc se di nzila lingo ba ba gige. Wala kisa ba nzila. Biso to so la kisa ba tunzela na ndenge ya bokoko na biso. Donc ngai nazali moko ya bangunza oyo bana oyo bakoko batikaki. Lokola bango moko bakoko oyo bapesaki ngai mayele to oyo bavanda yo kindoko ba uvo dia kiese wenda usindinga izi makanda mamoso donc wana to yogite balobi na kende na baikulu pe mabote nyonso na kende kusunga batu na baka oyo izaka na batu na ba maladi na ba problème oyo ila kabiso na vie sociale
na kende ko sunga batu na ba o isali enseignement na biso lokola lelo toye ko pesa mwa bwania o tozana ngo o tozwaki na bokoko na biso nazali moko ya bangunza biso tozosalela na nzela kaka to na o italika ka bokoko na biso tozana fonds ma o isali base o isana ngai o isaka ka bokoko na biso donc comme mbuta kimbangu kasadila mona nzela kongo mona kingunza betu pediaka bana ya otete sadila setani tozo sali la galo kola ba papa na biso ba koko na biso ba sali laki biso pe yango tozo sala kingunza kino lelo donc nazami ko kingunza siko ngunza za nani ngunza yo pe ozali ngunza ngunza ezali état d'esprit ba tumusu ba kanza ka ngunza il faut azala mutaza na suki bele fo la ta robe ala tanzambala ayana ba nzite bandiko ningana au na plateau yewana azali ngunza non ngunza ezali état d'esprit ya biso ba africain lokola omuna ba benga rasta man mais ça n'a mutu mususu ache suki ya rasta mais na kata esprit na ye azana ki rasta te lui il qual rasta man stadi fo mila kadiamba mais mutu mususu kozana na suki tulokola toto toto jaco mais azana ki rasta kati na ye uzomona lokola pe ki ngunza ezali oyo bakoko na biso batikela ki biso parce bakoko ezaki ndokite ezaki ndokite kindoki moko ya malamu kindoki ngelo ba mayele kindoki ya malamu oui kindoki ya malamu ezala oui to sala kindoki positif na kindoki ah mutadia kese ingeta geti kufuva kedika donc c'est à dire kindoki neti boto so sala emiso bandeko so tala biso ezaki ndokite eza mayele kindoki signifie mayele mayele ya mabe na mayele ya malamu Tebiso to yebike kindoki eza batu moko bapumbwa ka baliaka batu basaka batu mabe non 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 kindoki babe bisaka ba famille kindoki en vrai mon ango ingelo ba mayele donc mayele ya butu na mayele ya moyi donc c'est à dire mayele ya butu yango ya mabe mais ya moyi yango na ya malamu donc pona kulakisa ke kingunza yo pe ozali ngunza biso nyoso bayindo tozali bangunza Iftango biso nyoso konga iko kuka tukuzonga na kiritiki na biso biso nyoso tukusangana lokola mbute kimbangu atika kiki ntwadi kia bangunza biso nyoso tuzali bangunza menakati ya bangunza menat izalaka na bankengi edi ba batu babinga ka bansongi ya nzila ndo batu bakomema biso na batu bagidi yo baso dirije me biso nyoso tuza bangunza le moment va venir oyo biso nyoso tukukuma na biso isika moko donc kingunza izana ilatelite izate mutu aye na plateau na bino batu musuzo mona tie ba biloko ba talisi ba pasteur ba komiko wela lelo izana ngo kingunza alors zo kanza yona mutu wana zana mulimo alors bao bankulu vo mambo makin pv muna mvatu luko menina na ba talite wana yaka kingunza oba lata ka kingunza menina no yena ba pasteur bele pe mingi oyo tozoye bake baza pasteur mena fondement na zo sale la kingunza parce que mambo makingunza c'est en réalité kingunza pese zani kingunza ezali na zo bisa yo ezali bisa bizo bena clair clairement eza état d'esprit oyo congolais to mudu yindo fazala nango na o état spiritualité na ye état d'esprit ango esengi ni état d'esprit ezali ke kulanda ezana ba critère ni ezana ba critère ezaka ka moko futi kukula muna kinkulu diaku futi kukula muna fumu kimbangu c'est à dire fo landa bokoko na biso o landa ndenge didi bakoko na biso baliaki basambelaki bafandelaki to lobite ke ya mundele to boya nyonso non biso pe to voyage akato kuma na point wana biso pe to lati ba costume ya mundele mais état d'esprit parce que ba lobby les habits ne fait pas on a bien ba téléphone à cher oui bien sûr to za na yango to za na mundele eza ya mundele mais état d'esprit na ngai za bokoko yango wana kingunza donc mutu nyonso azana kingunza kati na ye mais kingunze ko manifesta ka ndenge nini ko manifesta tango zo pratiquer o ezali ba losambo ya bakoko ba faso ya bakoko kingunza mena e manifesta ka toko koma wana siko na lobi mbuta dia kese olobi kindoki eza mayele siko yo omoni te ke mundele asalela kindoki na ye tozana ba telefone tozana ba voiture tozana ba television biso mayele na kindoki na biso suka kaka na kingunza kaka oui biso mayele na biso avant mundele abanda invasion avant mundele abanda invasion papa jacob akusa ote koko na unano abandaki invasion invasion nyo so moni technologie nyo so uti na kunmo kubwa benga kakalu kalu donc roux na kati okay. Na kati egypte tang bazo benda mai na pui place évancé et salemaki montre notre puis ça les en haut téléphone ils en haut ba industrie nyo so ils en haut donc nyo so mundela so sale la lelo et uta pa na biso ba indo système solaire c'est nyo so o na so biso so mona lelo et uta oui et uta ki pa na biso ba indo to sala ki déjà ba invention mais ni ne je peux sa biso retard lelo ils ali ko zanga ko yeba ya biso ba indo ko zanga ko zonga na nzela o ya bokoko na biso yango wana izo pesa biso retard ba kunzila biso ko mona ba ko pesa biso misu
na batu oya mayele batali bayebi bwania ya bokoko na biso yango na zomona ketozui retard mwakasi na o itali wana uzana raison otali évasion mais ningelo bateke tozana bisimbi te tona bisimbi kya maza bisimbi batia bisimbi ba monsono et tona pelendo tya sala tya invention mais kima simosi kaka tufuti vutu kama na gekulu zetu muna nzila kongo muna lusansu kito donc fetadi foto zonga biso nyoso na bokoko na biso na kopeso ndakisa ba pays o eza developpe o zotanga ba Chine ba Corée ba osa ba o fabriquer est ce que kuna bayemba ka Yesu azali awa bayemba kabo te bayemba ka te na jambo bayebi Yesu te soko kina jambo yo voyage akatoke na bayi bayebi ete mwana o ya japonais ya 2 ans 5 ans yo mwana ba pasteur ya japonais te ba pasteur ya japonais baza mwana no ba pasteur ya chinois te socle na chinois baza na socle ya Jésus te bango kuna baza na banzambe na bango Tote ya kabatu verite. Bazana banzambi na bango o bazo salile. Yango moni pe bazo kinde pe bazo avanse. Me biso tozo suwa banzambi mousous tozo kota nakati ya kati nakati na biso. Yango iso pesa biso retard. Iso sa melange. Iso sa la melange. Biso to ya kateke mouni. Spiritualite linga melange te. Spiritualite linga ka melange te. Me biso lukula ngayi na visita pe ba siyansi mousous. Parce que tango nga na bandi makambo na aja 13 ans. Koko ye bisi ngayi. Ya kiese. Luaka betu kuna betu to luaka ko. Ulendi vuki la muna fuki kia nganiko, uenda sadi sama kanda izi ndinga za zonzo. Sitadi, taba sope sanga kau kia lwendi to bato de komande mako kwa hibisa kingana koma isika kwa makite. Na sali sabatu, isika ya suka kingana na bakisa. Yo obakisa, oleka. Na leka. Na kukiko vivre na siyera mutote. Donk ulendi vuki la muna fuki kia nganiko. Dona ndengi batubabenga kabiso na misala, tunabakani yoso batubabenga la kabiso, na kukiko kota likambo ya mabete tu ya lukutati. Est-ce que zola nda? Donc yo il faut zaga na bosolo. Na zala na bosolo, na ya goloba peka bosolo, na sala musala na ngapika ka na bosolo. Yango wana uzomona siko depuis 13 ans to badi makambo oyo. Donc yo bani mwana muke. Na 13 ans wana zala ki pratique. Ba bota makangunza. Ba bota makangunza deja tangu za deja neti yo poza ngunza. Ngunza. Oui, ngunza uzali. Mais moma oyo ko ya ki ngunza ko tele, mana ko peso li se moko peut-être moi exemple moko omoni tangu bana soweto baso bundana ba mindele na Afrique du Sud. Bazalaki na nzembo, me mundela zalaki na munduki. Mundela kimaki, akibi msa mandela, o azalaki songi na bango, o azalaki shwazi na bakoko na bango. Stadi, banzembo wana bana soweti baso yembe zalaki kingunza. Ogomona mbuta kasafu le 4 janvier, mundele azalaki na munduki, me awana imika bango bazalaki na libanga. Mundela zalaki nini? Mundela kimaki, izalaki kingunza, paske papa kasafu bo azalaki na mutobenga mbuta tasalango. Ngunza kia ngolo kakia langa. Donc ça qui est vraiment grand homme spirituel. Donc la spiritualité aux anango déjà mais en manifestation. Mais biso to yakate que longa na église no yakapa na biso te. Ba obankulu vo ludia lunwa luvanga maluzolo le diambo entangwani. C'est-à-dire ukoki kolia osala nyoso tang likambo likambo izana tango nango. C'est pour ça biso to yakate longa na église na yo yakapa na biso biso to likibino non. Biso to tika ka nyoso na maboko ya bakoko. Donc muta ko sambela ni Jésus. Muta ko ki ko sambela Jésus. Mais normalement moyindo ko sambela Jésus te comme sauveur na ye. Sauveur na ye za kimbango. Parce que Jésus est mon ami. Kimbangu ki Jésus. Non, Kimbangu tango asambela ki Jésus na personne d'akisa. Kimbangu asambela ki Jésus pourquoi Kimbangu azalaki pe mwana. Tango abuta maki peve bandaki na yembala mokote. Akuta ki deja ba parents na ye deja baza colonisé par la Bible. Ba parents na ye ba ila ki bango Bible na chicote. Donc mwana nyoso na tango na pe fola nda Yesu. Mais tango azwaki suko yo vision. Ya tata nzambi pungu tulendo. Ndi ya bandaki musala na ye na kumba Yesu susute. Abandaki kubiki sabatu na mkumbwa nzambi ya pungu tulendo. Meki mba, ba miracle zo sa nyoso wana sala ki na kumbwa nzambi pungu tulendo. Na kumbwa Yesu. Te no, na kumbwa nzambi pungu tulendo. Na kupesa yo. Kimbangu azalaki prophète de l'Éternel. Na yebi si yo buye. Kimbangu abota maki na famille chrétien. Parce que Bible ba yela kibiso na ndenge ya shikoti na ndenge ya kubeta. Mekimbangu ye moko. Tangu pefe ye na ye, akumba yiko sala, muna kumbwa nzambi ya mpungu tulendo. Muna kingunza. Me eza lokola pe Jezi. Jezi pe abota mi na fami. Tangu abota mi baboti ne baiba kiteki yaza Mesi, ubi yaza Jezi. Baiba yika yaza muwana normal. Me babadiko muna ba manifestatio ya muwana ba moni muwana o yaza mise en part. Koma muwana o yufwa ki maganda kwa kindaka temple. Neti bilo kwa ndengu wana. Do memi Maria na Joseph. Même si tu as une vision, mais tu as une certitude que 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 donc, mon tout temps, tu as une certitude que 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 tu as
Mutu oyo azalaki ya bokoko azalaki ngunza. C'est pour cela qui mbango atika église te. Papa qui mbango atika ki kintwa di ki ya bangunza. Église monaka, église de Jésus-Christ, c'est la terre personne envoyé Simon Kimbangu ezalaka eloko moko politisé. Tango papa diangenda akoma ki gouverneur awa na Kinshasa na Léopoldville. Mindele papa diangenda fo ba droit ekoma ki kosala. Fa funda mena mindele na ndenge ba kangaki papa na ye injustement. On lui a proposé ça. Ça l'église. Parce que na tango wana mobutu saki na tata bomoko ekolo bomoko ba ko pesa ba Kimbangu c'est déjà documenté à église. Ezala ki eloko moko arrangement. Église Kimbangu c'est ça qui est salé magé sous l'arrangement politique. Mais il y a beaucoup papa Kimbangu qui a été l'église de Bundoko, qui a été l'église de papa Kimbangu a été l'église de Bangunza, a été l'église de côté. Donc c'est-à-dire Kimbangu a été l'église de Kombo, ya Nzambia Pungu Tulendo. Mais tu as dit que Kimbangu a été l'église de famille chrétienne. Et il a aussi, a été l'église de Oyo, parce que tu as Yesu. Mais tant que manifestation y a qui. Mais avec une chance. Donc, personne n'a pas papa Jacques, il a professionnel de médias, il a journaliste, il a fait une investigation. Il a papa, il a tout fait, papa est isolé. L'église, BDM, il a tout 12 apportes. Papa, on a fait le ministère, il a plus de 41 ministères, il a sans problème. Il a fait un ministère, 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 il a fait Israël, tant que Zongi, Bedem, Alobito, Chanzé, Lilo, Tokosambi, la Sousou, Yesouté, Tondi Maye, comme maître, mais Tondi Makimbago, le col à sauveur, Nabiso. Batu Batouni, pourquoi Abina Outsi, Kunanga, Imo, na Israël, Naye, Koyoko, Kaba, message, Oyebi, Makambana, donc, c'est-à-dire, Moutakoki, Kobanda, Naye, mais à Kosuka, Naye, Kosuka, Nande, Yango, Balbaga, vomé la fin d'une chose qui est, ce commandement. La fin de Kimbango, Yango, qui justifie les moyens, avant Naye, mais Ndenge, Asaye, Laki. Le loba pasteur, Bélé, Ozomo, Nabazo, Tongi, Baglis, Akitoko, Tongi ba église ya minene biso to lobaka ba église wana za bisika o bandeko ba kuta poto tango professeur zo kokisa ba kwa kolala ba komela ba kafe ba église no sozo monana ba limité ba pasteur musu sozo mona logo la papa na biso ba konde ozo tala e ki nyunza isa kati na ye pasi vo bankulu ba u basadila muna maza enti mafuta e mungwa me yandi weti sadila maza enti mafuta me acheka ka petrol Zolandangaye, papa konde asali la kanzete, mai, mafuta, me abaki sika ka petrol. Me ngayi, muna kumba Kimbangu, muna lendo kia meko, ngeti sadi la muna nti, e maza ye mungwa. Donc, c'est-à-dire, ye aye kaka jute kaka petrol. Me na kazi na ye, tango biso totala ka iboto, yebi waza ngunza. Waza ngunza. Waza ngunza. Ba pasteur rebele, so muna wanape, bazana bango pe na kingunza, kati la bango, moma eko ya, tango eko ya, oyu, uko muna chanzime eko ya. Sikoyo, toka apeli kamo ya mkodia. Kodia basomba kango d'abord kodia ezani oui merci pour la question donc bandeko bosona ndabisa donc ngona ba famille bele oui je mu susu to ya lelo ezali mutu boye yena za asima kodia ya famille oui kodia ezali eloko to benga ka français elo eza catalyseur na français donc nous na ba science musu ko mona bazana ba talisman bazana medaille bazana ba tasbir bazana ba chapelier kodi ya pe pa na biso ba yindo ezali loko moko malamu bato ebele ba kanza kan pouvoir ezali pouvoir au ancestral bato mbele ba kanza kan kodi ezali ndokite ton kodi ezala ka pona ba kongote kodi ezali pona bikulu enyonso me abe ya kodi ezala ka isika wapi yonde ko papa mama uzola nda biso kosomba kodi na mbongote kubenga biso teto teke la kodi ya biso toteka kan kodi ya te parce que soki tonto Jaco okezo kodi ya o ya famille ya bato donde ko sotela biso okezo kodi ya famille ya bato place e memaka bato na kufa place e memaka bato na maladie to na ba problème e do ya ekolo mususu kodi ya yoso sa mungala okezo ya bato ya baluba to ya bakongo to ya baswahili to ya baswahili obie to saka biso no so bakongo me mutu na mutu sana tribina ye aza famille na famille na tribina ye o to benga ka clan muna to baka vila obe clan tant que soit clan batou yangwe be makamabe mais kodia ezali eloko ya malamu yonde ko papa mama olukaka oye bato ba parents na bino parce que ba koko msusu ba kufa brisque moye ba lege kodia na bana izati mais uza partout na monde zo souffri uza na kodia na bino ya famille oye bakate uza awa na kisha siko eza nini eza nzungu ba simbisio to eza nini kodia na forme na ngo physique eza na ba forme bele donc to bana kotanga ngo emse ko silate ikuza la bankons Iko za la chapeau.
ikoza la mbeli utobinga kambele kia lulendo ibususu ezali nzungu mususu ezali karakasa escargot donc izana ba forme kalebas izana ba forme ibili bwa kodi ya mususu ezali papa jaco zana kodi ya nayo izaka kambeli donc avayo emission olobi mono jaco wele sala emission osaki maloba tango kuya na emission ba emission ni nyoso en succès mususu ya stylo ibususu no ya stylo ya stylo nanu na monite oyo bisetu lubaka oyo toyebi ya stylo vraiment nanu na monite mais esala kodi ya importance nango lekolo lelo bandeko na biso banande umuni bandeko na biso banande baso everything na commerce na bango okokende a na ba marché a okukuta ba magasin minene banande baso teka bato mikuse bato mikuse bata famille kaka mutu kaka o aza mutu wa famille te eza mutu aza libanda o azali surveillant ezo pesa bango mbongo ezo pesa commerce na bango kende en succès kodi ya efungula kama kambo kodi ya epesa ka Niki tulubaka na kishaka epesa ka lupimba epesa ka makambo kodi ya iloko malamu iloko mabete izaki ndokite yonde ko papa mama uzolanda biso uzaka na posa kodi ya bino ya famille to uyoka bozana kodi ya famille ubingi biso siko na obi na famille moko kodi ezalaka moko to na famille moko tuna muta ugyoza pe na kodi naye te na famille moko kodi ezalaka ka moko ka moko a chaque clan ba opesa ka mtu moko mtu moko kaka ye wana mtu wana kodi ye wana ka ni uzana succès ye wana uzana succès me force sunga batu pala servitude soka zui makambu asunga ka batu me servitude ezate soko zui kodi ya famille na bino so chaque jour ne pesa ka ba mamba famille mboka kolia te me force sunga ka mamba ba no ya chaque jour ce qui va y chaque jour ezape pour mettre l'essentiel ka kodi ya no izana na production ya bien quand vous avez la production kodi ya kodi zo sala mambo nango eza pour mettre ba koko ba basi sa yo mambo makodi ya kodi ya mina mambo ya kisiko kodi ya mambo mbo kya kindokiko me kodi ya diambo mose kya mbote weni nange tata nge mama vo wina tsatu kya kodi ya kya famia ku luboki la mula plus 243 daye numero ba ko cha wana numero ya ngwani zo leka 83 donc c'est à dire yonde kuluka kan kodi ya kodi ya izaki ndoki te pastera kosa ote abia kosa ote kodi ya izaki ndoki kodi ya izalaka mabeso kyo bengi ngai na tekela yo me kodi ya soko sana posa na ngo okubenga tokosala consultation spirituelle ndeto lo bakatu feti fiungu nuna muna kimpeve to azaya vo muna kanda diako muna vata diako volo na inkodi ya sika na obie muda diakese yo zaya fami ya batu wanati nde nini ngai na ana fami na biso na benga yo muda diakese po opesa nga kodi ya au départ oui au départ déjà ils allaient pas comme moko au départ bisonyo so tout ça déjà famille moko ngana zana mayele ou bien zana lendo yavandwa kindoki kyambote mudiambia sandisa makanda isindinga nga izali oyo nazana mayele nazana capacité kokota na niveau spirituel ya kokoma na niveau bakoko na yeba kosala consultation pena zulo lo kuna bine famille na pesa yo parce que ngana zana basi ba pesa ki muntu non ezala ka consultation ba famille mususu toto jaco bakoko na bine bakufa batika kolegia ngo muntu te to papa na bine fa pesa yo me papa kufa na accident mort subit bon sigo la si wana kode na izala ka directement soki muntu ana kufi ezonga kana grot sigo soki basi pesa yi muntu soki ba pesa deja muntu na koyebisa ndeko code na bino ezali chana ndeko x moyen na boto longo na ndeko x ezate parce que kota confusion na famille en tout cas kene na ndeko x ya famille na bino ndenge mona ka yona brilaka azana na loko kende bo sola soki pe akopesa yo muntu na nga musu eza na niveau wana est-ce que code ya na kati ya famille moko ba pesa yi muntu siko muntu wana azosunga bandeko biente est-ce que ba boto le ango ba pesi mutu mususu oui so ki kodi ya mingi pe ba bungisa ba kodi ya pourquoi tanga zozo ambongo azo sunga famite kodi ya wana elimu aka ikolimo mutu wana elimu pesi mungo. Sikse wana pepe mbongo wana esili abuzala kaka stationer na nevo o ya komaki so za kina ndako mibale atika lika na ndako mibale pe makamone tika le wana me kodi linga katango zozo ya production na yo po kodi za na ba production isalaka to epesa na fason ango oyo balingi oza television to linga koloba vraiment classique Obana pe ba batala kabiso biso tote ya kabana po mwana mususu deja na yambaka kutu bana 18 ans 18 ans moins de 18 ans na yambaka te donc to le lobaka mais yo za na posa ba précision lokola papa Jaco tote te kosona na kulusi obengi biso to expliquer yo comment vraiment manifestation en code et salaka pe to so chité pe na permission na toto Jaco ko yebisa batu biso to za bangunza biso to pesa ka ba porte-monnaie magique te
Mambo qui a porté monnaie magique, mambo mambi menina. Donc, bah, porté monnaie magique, surtout, bah, tu as TikTok, vous avez des renseignements mingi. Tous les hommes ont mingi, hein, porté monnaie magique. Porté monnaie magique, ils ont bon mabatou, ils ont commis sa bataille. Comment ça, la publicité, pendant les réseaux sociaux, sur YouTube. Ils ont bon mabatou, ils ont. Ils ont bon ma, ils ont bon ma, ils ont ma bé, ils ont ma bé, mon a qui coule dieto, mon a zingou kieto, mon a le sens ou kieto, ma bé. Ils ont ma bé, non, ils ont ma bé. Parce que. Non, ils ont mabé. En plus, il faut que tu aies la rappelle de la vie sociale, la vie sociale, la vie sociale, la vie sociale. Est-ce que la vie sociale, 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 la On bute à la zagina pour sa porte, mon état la kenaki panga boy nabi yo kenaki kuna poranine. One is aboko konayo, salaboy, salaboy, zongi saboy. Alors que naboko konabiso, to salaki naba porte mon magicité. To salaki naloko bano bengan kutozo wa kako nanga le kwako. Ezanin. Saki aliboma, ezanga ke lokote. Yo toto jako koli, ou me peut-être ebi mama moko anote katumbaku, astonga setindak. Atangi si bana baiko la bie, atili bango pena poto na mbongo atumbaku bachaka na zono. Papa moko teka kaka mapa, atonga bandaku. Bana basa bien batu basuka mais papa au comment a revenir à mapa faut à son babanda on a vu maman mon yaza ote kaka ba fruit ce qui manga sene période manga sene ya komi kana ba manga sene ce qui ba manga ya komi na ba manga ce qui safu a komi na ba safu mais azusa kaka maman donc maman wana azalaki ni loko to benga kan kutazo wa kakondwa ngale kwako study sake liboma izanga ke loko te ya wana iloko naturel oyo bakoko na biso basa ilaki to biso to pesa ka batu Mundele, ezaki ndokite, mundele, ayeka ka ayibi biso mayele na biso, akeko transforme ango, yango komisa portemone di bonheur. Parce que portemone magique na di bonheur, izalaka different. Donc mundele a transforma mena, kutazo wa kakunda gale kwako. Bate bele pe memi, awa nagishasa meme partout, topesa bango pe ba kutazo wa kakunda gale kwako. Kutazo wa, wana eluka kanango konsultasyon te, mutunyo sa koki ozo anaye, selo shwa na ye. Me avana pesa ango mutu, ata obegi nga yi, Il faut que tu t'aies l'antimako. C'est-à-dire, moutou a zo kan kouto a zo wa kakon nan galeko wako to portemonnaie du bonheur ou ya boko kon abiso. Faut que tu aies la kèr na ye. Faut que tu aies l'esprit de partage. Faut que tu aies l'esprit de sunga bato. Ba pesa kan ou moutou nyon sote. Déjà, na zo ibsa yo papa. On les a misala satanate. Les a misala satanate, ça boko kon abiso. Papa Jaco, tant ou tant à la Bible, yebi batou bazo ki arche d'alliance baki na wana Israël batou bandaki kokoufa. Tant ou bazongi sango batou bakoufi soute. Mais ça kaka kodia non? C'est-à-dire, tu le bien code associé à la famille Batouté Boumaka. Arche de l'Alliance, c'est physique. Ce n'était pas une chose là, une chose plutôt spirituelle. C'était physique. Tant que tu as dit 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 que Tant que Moïse a dit, je suis allé à la banda miracle, je suis allé à la banda miracle. Tant que Matin a dit que tu as dit que tu Kau kelu lendo wana pe ngai yangu pe ngana zana yangu. Okay. Tobi lamba wana ya kingunza ngape na zana yangu. Papa tumusuba mwona kabo na lati boye. Ameye ndenge ni papa komituna ba kestyo. Ndenge ni ngunza mwa za boye. Alati boye. Alati bie. Alati bie. Mambu makipeve muna mvua tuluko menina. Mambu makipeve muna grimans kuko menina. Me mambu makipeve muna ntu menina. Tadi makamba mulimu izala kanongona ilate lite. O rekone mwani parso nabi. Me le zabi ne fe pa le mwani. Yoza mutamayele. Uza nandeko na uto kamaradi na yule. Loza jige to avokato medecin. Je ne pense pas que Bobimi na yeto botambo na ye ala takatoje na ye. Non. Ala takatoje ne kaka et si ka musala. Ba tunyo so bozomo na kabazo na télévision balati biloko wana ba mvoe la baye, c'est pour venir vous exciter. Pona ko impressionner ba to même na kati ki ba u be na muna kimpeve ko. Na kati na bango bazana kingunza te. Na kati na bango bazana bango ba maître spiritualité. Mais ça pona ko impressionner ko pesa impression. Mais biso mon sens ki ko tabaka muna ba se ngudi ame. Oui, lundi, quiz à mon télévision, comme on dit, ça a l'impression. Donc, on a quoi impressionner, tu te dis que tu as un peu de temps, tu as un plateau, tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Donc, biso, tu as un peu de temps, mais tu as un peu de temps,
ngaipe bilamba kingunza nazana yango mena lata kango kaka muna sanctuelo bina zikwa isika musala tamu nazo sala musala na ngandi na lata kango boka matepo na bonu voilà na ingana tuno mutuna moko par rapport ya mboka par rapport ya mboka par rapport ya bonne gouvernance tamu tozalai na oto solo laki oyobisinga kimayala kimayala za la gouvernance c'est ça hein sikoyo ndenge nini ya koyeba ke mutu boye azana kimayala tote neni boye bakango to koyeba lokola yo deja na talisio mo mambo mususu oya yo moko est-ce que na si o pesinga raison avant tout banda emission na talisio oyo makambo o na yebaki te d'ailleurs oza ozaga, ozaga prophète nazangu uza na mona kate na salisa ka batu na yebaka na komona te do deja yo na talisio ba kalite na ona yebiso na mambo komela yo na yebiso na makambo oyo avant obima na télévision o ndimi yango na ndimi ya alors c'est à dire mutu nyo sote lelo na kofanda te boye na bandiko te ya pesa mutu nyo sona yeba so sana na kimayala mais yonde ko olinga ko yeba so sana kimayala d'ailleurs to expliquer na kimayala ezani kimayala ezali mutu o abota mi mukunzi lokola ba milisi ba lobaki ba koma ka mukunzi te me mabota maka mukunzi lokola na bible biso to tangi ba science ebele okomona David ezalaki na zamba bande koneyo bazalaki propre na ville ba choisizaki ba ngote komba koma ba barwa ba kepona kaka o azalaki na salité aya kokoma barwa azalaki na zamba parce que azalaki na kimayala abota maki po a diriger okomona par exemple papa na biso Kabila Joseph auti na era boga na mboka mbala moko général na âge de 18 ans OK alors na monde entier kimayala ya mwana azbotami déjà mukunzi 18 déjà général asaki déjà des personnalités armées je sais donc tu as autant le tu as aux armées azali mukunzi azali ya mukunzi après na 22 ans ayeko koma président président ya Joseph Kabila nyo sotoko loba mais c'était pas une chose là forcé hein isaki mamba ko ila te ba tu ba bimina nzela yete yete biso no sotoza ki d'accord kuzi uta na nzambe e uta kana nzambe tata nzambe apungu tule tulendo ye kaka wana nzambe alors okomona lelo yo papa Jacob mutu moko azana ye mutu a pharmacie azwi mboko na ya pharmacie ake kotsa na politique asombi ba drapelé asombi ba ba body asombi ba nini me ba vota ka yete bano makayote osala ka ba campagne ya makasi okaboli mbongo pesi batu mbongo ba vota ka yote bano makayote pona nini ozana kimayala kati na yote mudu musugu tu asali ni campagne ya makasi makasi te me ba vote ba vote ba vote to mone ona ba election eleki otali me mutu ozana mbongo osali la campagne te me ba o basala ki ba campagne ya makasi ba vote ba ngote pourquoi baza ba kondite ba botama ki po bazala soit comme exemple soit osala kano normal mais abotama ki te po azala mukunzi ndaki sala pesi yo sikoyo okomona mutu mususu depuis akola ki na classe na ye depuis secondaire to primaire azala ikaka chef de classe yeka kabandaki ko sonné poto bandaki ko wela hol ya ko sonné ne ko soko tali mutu ndengo na lelo na vie sociale okukuta mutu ana za bien position azaka leader azape cadre ape cadre la plus pas so kan yimi so tali ba camarade nyo so to yo moko omona on ba to na nyo sele association mo yeka ne bati mponzi po abota sele mo communauté bo yonde za la président yonde président po abota makina kimayala donc mutu ndengo na yonde ko papa sana kindoki ya mabe ko bundisa ka mutu ndengo ndengo na te soko bundisi mutu sana kimayala ya nzambe okokuya na pesi Zakari baba ba se mbote donc ye na moni azana kimayala makasi oya bana ngo pesa ya tongo mutu ndengo na bana o diriger na tongo tala campagne sala Zakari baba ba kampani ya salaki na kamio to muna una nuti asoki ne sika kana na nzela batu ba fote yoko to zolo ba bongo azayi president ya ba etudiant kasi ya ngone zo landa ye e ko landa ye kaka meme si o a komi su muta fachi ba kuluka kaka ye meme si to lo ba o salaki boye a lo ba ki mal contre le president actuel mais mon president actuel a tie kaka mis parce que azana ki mayala OK mais yonde ko papa mama ba futa ka ote ba nomaka ote obengi biso limero za wana benga biso beto ta ah ogo sunga pe mutu oui na ko mayala so tu pesa ye makambo ngai na ko pesa ete mono ngene ngolo ko ngene ngolo ko bota makana ngo eh me kasi mono ngene ngolo ko kya vana ki mayala ngena pe lendo ko me muna ngolo kya mfumu kimbangu ya kya bankulu kieto ya otote sadila beto tete sadila muna kimenga ko bankulu ba sadila muna matiti maza emungwa ebeto pedi akabana ya otote sadila donc sadila ngana pesa ka batu makambute ngana zape mtu pamba na za lom na zape na share makila lokola pe yo me na nzela ba na nzela bokoko na biso na ko beta tolo teke ngai na nzela bokoko na biso tokusengela yo o to benga ka kinyongi tufeti sala kinyongi c'est à dire tokulele la bakoko ah bakoko botala tonto jako
Aza na posa za poste. Aza mutu malama sunga kabatu. Mena kati na ye kimayala, izaki. Nde mutu andengwa na obengi biso, tokoyeba kwa kompanyo na ba eleksyon. Mais à condition faut ça na mutu ya bon sens na mutu ya cœur malamu si mutu ça la charité muna kimpeve kimayala babota mangana ngo yo moko lobby oui. Donc mutu soka zana ngo ta zana ngo te non mutu soki pe azana kailu te akogi pe kokoma na kailu soka sengi na nzambe kailu zani likabo eh ezala mutu mususu atangi medicine mais lelo comme grand journaliste c'est ce qu'on prend. Il est atteint à qui physique, mais Lelo a commis soit un chauffeur. Grand footballeur. Mais c'est un physicien ou bien mathématicien. Dans le sens où on a. Nzambe pe a sa la grande ngona. Nzambe pe sa kakaka moutouna oyo a zo senga ye. Mena yo moutouana o yebi ko senga pa nzambe te. Po mingi ba zwa kate po ba yebi ko senga te. Mais mena biso tozana mayele. Na yebi na direction nini ki mayala. Faut natali fratera ah ba yeko la ko senga faut ko yeko la ko senga OK faut yeba direction nini na ko tala soleil na position nini na ko fande la ndege nini po na sali la muntu kinyongi kinyongi c'est à dire tu faut ti dila muna bankulu et tanzambia pungu tulendo mama tata simoni kimbangu mama kipavita bankulu zetu batufuila kenda bavana muna mbuta x u y kimayala c'est à dire tu ko senga la muntu andengo wana mawa bakoko mawa ya nzambe na biso toko sala biloko to sala ka po to pesa ye ba azwa kimayala loko la tour oyo na zana trois ba ndenge nini na ba biso ka to sala ka bondebo ifita biso trois pesa ya en place lelo ko ba pesa ki biso matoyi lelo ba za nomé mususu kutu ba nomaki na ebi se ko sala na nte wana di yote OK abi papa pourquoi mbité ko banga te mais point grand batu ba hebi mais lelo yo azali grand pesa ya donc yo papa yon de kosota la biso, li meon na biso yangwana, ozarana posa ba nome yo, ba vote yo, ba vota kayote, o bengi biso, biso, tozana makasite, mena makasite bako kona biso, o gozala de site, o bengi biso, o goye, tokoye ba kosolano en privé, koma toko sala, partout zali na monde, ko esite te, li meon yangwana, o bengi biso. Mbuta diake se batwe bele, balo baka, bino, bo bata mana sima bakoko, oh bakoko, to obe la bakoko, to obe la bakoko, men bino mo bo ebike, boza bata misala mabe, misala satana. Non, mutu oyo ya misala ya... Muto bata maziko, non, bakoko, me bino mobo ebike, bo bele la rane satana. Non, toko bele la satana te. Loko langayi, ya baka lo sansu ki ambote. Ya toma kula muna longo ki amb. Donc, c'est-à-dire, na zwa vuma edikasyo ya malamu. Na zwa vuma nzela vuma ya bakoko langayi. Na kukiko sali la satana te. Na kukiko simba pe kisite. Nga na visite ba siyansi bele. OK. Natali Bastien c'est belo mona kanyo sotwana na yebi yango. Mais nakoki ko bunga te pona za na fondo mezali bokoko na biso. Lokola bakoko baebisa kinga luaka kuna beto to luaka ko. Koma isika biso to koma gite. Lelo bakobwa ke la papa cameraman maladi moko na mauvais sort ya mondele. To ba baby si musala ya tonton Jaco na ndenge ya mondele. Mutwana ye pa na ngai pona zongi sona ba droit na yoto na lungula maladi wana. Soki na yebi ki mondele te, moyena yeba kusibikisa yo. Exacte. Ndeke ba lobaka lutu mutu soit mini lutu di diela. O eza kudu ka parenthèse nengo lobe loko. Est-ce que mutu aoki ko somba chance ya muninga à travers mbongo. C'est-à-dire ngai tonton Jaco na pesi yo ata $50 to $100 yo zio ango pour sunga yo mais ngamoko na yebi ke na somi ne chance nao. Ponga na fuluka. Oui, ils appellent Mbongo wana soki tonto Jaco ayaki na ona muta misala mabe to na muto ayebi spiritualité bakupe ko travailler Mbongo wana yango to lobaka ke muto o bakabila ka sala ka faible yango balobaka isenga ko kaba eleki ko singa ko pesa papa na biso moko kuno mato pe alobaki muto bazo pesa koma ka esclave ya muto azo pesa ye donc to pesa ka batu nyonso lelo zala na courage ya musala nyonso o zo sala. Oui, tu peux qui entraîner. Tu peux qui senga, mais il y a pas mutu pe zo senga. O comme ça mutu mususu comme ko senga, yo comme ko senga, yo comme esclave na ye, na nzela ona pe akoki ko trikeyo. OK. Akosomba chance na yo te parce que chance c'est uta maka na nzambe. Na nzambe. Bon, mais akoki ko zoyo étoile na yo. Na mama moko boye. Étoile pe uta na nzambe. Étoile pe uta na nzambe, mais ce que étoile déjà comme na kati ya mutu, comme déjà spirituel, non? Bakoki ko tirango, la force de pesanteur. O ebenda ka pe e ebenda ka mutu atire yo. E kiki si yo vibration. OK. Ezana batu mususu ruba to goma na poena, bazo sala ki homosexuel po na ba vibration na bango. Lo ba ngu pe ka. Po na ba vibration. Na ka mususu e comme ebele. Homosexualité ebele. Déjà na zo pesa conseil na bande konyo so bazo landa biso, muna ki kulu ki eto bankulu ki eto beti dila
Ya utete muna mpasi, mpasi kia mingi muna vata mudia mudia mambo momo kia homoseksuel. Donc likambo homoseksuel, eza iloko moko ya mabe. Eza spirituel. Eza pe, mousous eza sentimental. Mabena ba, oya sentimental. Na ina sali sabde ya mwana. Me oya siko yo penza, on dirait komi spirituel. Bon, oya lelo yo mingi famanso e komi makase. Moutounio so alinga brile, moutounio so zana moutou kaya bien, moutounio so arko maloko la tonton Jaco, tozana ba course ya pouvoir. Le gros monde a tous en boulevard, au Benanzela Matadiki, Moutubo et Banite Soka Leki, beaucoup de temps Soka Bino Boudoublé. Oh, et ça la gagne. Oyebi Moutouana, tes destinations a été. Oui, il y a tout pressé, mais Soka Leki Bino, Soka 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 Bino, parce que yo lingo koma lokola nga mena ebiso ke ngai na kushakana mibali to na kushakana bambwa leyo to mondi bandeko na biso ya basi ebele bakelia banier mingi bazo kushena ba na bambwa na bokoko na biso biloko wana za mabe me yo ndeko kota kina makambo wana zuko kwa kobimate uzana posa ya deliverance spirituelle ya bokoko na biso benga biso tokomeka kusunga yo na nzela bokoko na biso parce que mingi bokomi ko sumba makila mingi baka ebele na zui na zo sali sabatu meme na poto partout na uti baka wana to zui ngo mutu musolo bi papa posa na lobela ngo parce que uti poto oui oui na uti na uti zonga ba tupe na zo apasa na na permission toto Jaco na pesi mbote na bandeko nyo ndenge boyamba kingai ndenge ba séjour le ki bien na niveau ya tirki ndenge boyaki ebele ya kokuta na biso na bakao boyela ki biso ba maladie surtout maladie ba diabète ba impuissance sexuelle mabala o ezongi to pesi merci na bakoko pe merci na bino po bochaki maboko na bino na poche ya kusunga biso na babie na ba séjour na biso en tout cas to pesi bino merci mingi me yonde ko o ozana ba pratique wana benga biso bobi mana ba pratique wana ba pratique wana ba koko na biso balingi yango te ba pratique wana za ba pratique ya biso ba ko ba indo te ba pratique wana za ba pratique na biso te me ekoki ko sala medicine ma muntu abotamina ba hormone un homme abotamina hormone féminine ok ezalaka wana siko ezalaka kindokite ya mabete ono muta komi homosexuel wana za biologique za biologique ma parla muntu ndengo wana to sali sakango pe ok akuzwa pirish kuna kulongola hormone wana ya mwasi azonga normal omona mwana moko boti azalakana bakangadi ya basi yo mwosu kwa kopekisa yete benga biso toko sambela pona mwana bilimu wana ikulungwa okolomona pe mwasi abotamina hormone masculine azula taneti mobali atambo kaneti mobali wana botamina ngo toko sala pe biloko to salaka ikulungola pe mwana wana donc lelo to sobenga bana mbele pe situ na poto to uti partout to uti omona bana bazofinga ba parents okolamuka na telephone boye mwana zofinga papa naye pona nini bana bopesi bango kaka education na bino ya poto louvene bana lusansu yoyo kia yeto ko toto Jaco lelo mwa sino kofinga yo c'est normal mais mwana yo boto linga kaminga finga yo papa okokufa wana mabe okokufa okokokuma mtu kate mwana na yo fingi yo mwana na yo fingi yo journée na yo baby mais mwa sako finga yo pe toto ja ça peut passer aussi na chambre il est qui aime ko yebe non ma chérie excusez nga to psong si dialogue na libala parce que to lobaka umakwela dia papa dialogue pardon et patience ça peut arriver moi si akosa la dérapage mais lelo yo bande ko bele si to na mikila poto to awa bulagisi bana kaka banzambia mipaya bulagisi bana kaka kiltire papaya mwana yebe ata noko na yete ayebi valere ya oncle te ayebi valere ya koko te koma ko finga ote papa. C'est ça. Mais moi na bakomi ko finga ba tupo ni bazui le sens to kiltire na biso te. Bote ya bino bande ko zana poto to awa, bote ya bana kiltire na biso. Mwana na poto bakomi ko kangaye, akomi ko iba, akomi ko mela ba drug, akomi ko mela ba bombe, bobengi biso to kosunga bango, to kosala biloko na nzela lo sambo akozonga na nzela. Très bien. Alors, to tika li juste na 2 minutes. Ah, 40 minutes o les ganoki hein. To tika na 2 minutes mutadia kese. Pona cannabis ya Congo. Pomboka etombwama to sala neti ndenge nini bino bangunza yongunza pesa biso ata mwa ba ide to sala ndenge nini parce que to sala ki dédicace ya mboka na stade et pa ya nzambe mais to zomona ke ba souffrance ezo continue kaka yo lobini erreur liboso nanu yango wana kokene pesa mboka epa ya Yesu eza erreur makasi oyo mboka oto sali susu
Yesu azali nzambe. Yesu azali nzambe te. Ye moka lobia kia ayaki pona ba fils de brebis perdu d'Israël. Yesu azali maître oyo ngana koya kofinga na plateau télévision te. Je l'estime et le respect pour le maître Jésus. Bien melaga na passage wana. Non, nazana estime na maître Jésus. Mais ça na ke ye moka loba ilisusu ke mutunyo sa kondi mela quiconque croit en lui. Quiconque ya loba ki ayiba na Israël. Quiconque mutunyo. Biso nyo quiconque. Bon loba. Ya bana na bango kuna. Wana za histoire, za livre, za histoire na bango kuna. Erreur to sali ya kupesa mboka ya na pa ya Yesu. Na yebisa ki yote nazolo baboye tangu papa mabuto alobaki rentro alotensité. Tafutu kama una kikulu dieto. Ekonomia mboka oyo ezalaki ndenge nini? Ekonomia mboka oyo ezalaki élevé. Papa mabuto kuta ke plus loin alobi abala costume, abanko se bimaki to komiko lata na ndenge na biso basi maamba plante ka belo lelo bakomiko tungisa biso na basi fo $600 $500 ezate. Bakomeki ukanga suki naturellement, mais l'économie de ces pays ezalaki bien. Banzela mabulu ezalaki te. Ba wewa bazalaki te. Batu banoko lia 3 fois par jour. Pe ba réalisation e belé salema ya mboka oti lelo to sali la ba barasha inga to siteka mingi oti oyebi e salama ki na moma wana. Parce que Mobutu akenda yokuta na batu o balukula ba maoche chuba yebisa ki e bozongi sa kiltir na yo. Na moma oyo mboka oyo po e bonga foto zongi sa yango nanu na fumukimbangu. Futu lambo bwala muna kikulu dietu. Mefumukimbangu azali nzambe te ya... Me Yesu pe azali nzambe te. Yesu azali nzambe. Yesu azali maître oyu ametisaki ya iki na misyo mwa ketan. Batu bako ya kutomboka. No. Bako tomboka tebo iskize ngayi. Ngayi kisa to yaka te kofinga batu to. Kobe msa bafuwa ketia batu. Yesu nazolo bango boye nazolo tala kamera. Yesu azali nzambe te. Me nakoki kofinga maître Jésus te. Je le stume pe na yebi oyu asalaki. Mboka oyu erere na mwa makasi. Foto zongi sangona mabu. Pesa biso, pesa ba konzi. Parmi la prise à solution, et l'on va liboso, faut pas zongi sa 12 provinces. Donc la 12 tribus d'Israël. Donc 11 provinces, 26 cités dérapage. Ok. 12 tribus d'Israël. Biso peut tout à l'heure qui Israël a liboso sa awa. Faut 11 provinces, plus Kishasa, 12. Drapeau na biso, faut zongi sa étoile na biso. Okay. En plus, l'hymne national, il faut changer en haut. Il faut que ça soit la langue nationale. Les autres sont en train de dresser son front. Longtemps courbé. Donc, il faut que ça soit un front. Il faut que ça soit courbé. Mon papa, il faut que ça soit un front. Il faut que ça soit dresser son front. Longtemps courbé. Papa, il faut que ça soit l'hymne national. Donc, il faut changer l'hymne national. Bazo imi nasionali bazo ngi sangona munoko moko tozana balangi nasionali na biso na parlement na biso makamba ko lobaka français ezati pour imi nasionali ezape ba déclaration et sa déclaration dresse nos front to so le lakaka non longtemps courbé donc tozaka na ba front e boy et sengo ezati kala tozala giza za iwa dans cette la vibration fe peuple ni nous sommes la parole il y a une vibration OK mais oyo debout congolais na vibration c'est le plan spirituel ko sala ma liste qui était au bon la même match so betama joueur imi national bangue bandi na coupe du monde abandiko ko lela donc ngi le baké imi national biso fo ezonga na kikongo mabona biso nyoso ezonga na monogram so mboka français ko lingate imi national na ezala na anglais to en anglais ko lingate imi national ezala na ki allemand donc solution eza to zongela vraiment to zonga bokoko na biso to zonga nyoso na nzela authenticité na biso ezonga to boyite ba fois que tia ba to ezali tant on tire le petit quiz quoi ni tant e koya na ba élection so so mona oyo e kokoma ba élection boyite e kokoma ba élection spirituelle oyo ba ko choisir muta ko diriger biso le lotto la muki papa azana kimayala azana kimayala ya bankulu ya nzambe le lotto la muki boye papa na biso nanga lo biso kuna makambo na jeune afrique oyo ki yango omoni sikoyo do ba élection yo so sale maka izala ngo ba élection te mais élection koya ya nzambe luko na pesa kalisisi bana ye bana israël omona ki ba mona ki moïse ayiki ko biki sabango na sud afrique to moni awa na Soweto mundele na munduki mebana ya Afrique du Sud ba mandaki oyemba mundele akimi pene so mandela bimaki tala development na mboka na biso na mboka na bango biso pe tozo senga na bakonzela biso bayeba kotela biso batamayele tozongisa mboka na biso na nzela en tout cas merci beaucoup Mbuta Diakese na ebiki makama oloba eza ebele mais tokozela ba reaction ya ba telespectateurs botine la biso ba réaction na bino ba question na bino ba problème na bino et comme ça to ko rappeler Mbuta Diakese po aya ko pesa biso biano na ba question na bino numéro na ye ya téléphone yango ne za ole ka bané banéli ya émission benga na numéro na ya téléphone po ozoa Mbuta Diakese en tout cas que Dieu vous bénisse et to kutani bongo na mikolo ezakoya au revoir.
à Mémé Navi. Shalom, shalom à vous, les enfants de Dieu. C'est bien moi, votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Je suis responsable à Ophelina. Jésus est mon papa. Je suis à Bino pour représenter Bino Bana au Bozomon en Abilili et la difficulté de Zanango. Ça fait longtemps, il y a beaucoup de bana, selon ainsi dit l'Éternel. Mais la difficulté, les amis, la difficulté, il y a le loyer parce que tu es au foot là. Et puis, la difficulté, il y a le foot là, il y a le minerval pour te chuter au bandaki. Tu peux ça qui avance, mais tu es à l'indambo. Nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na batu nyoso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na juna rompengaba ndambo victoire ndambo limete et puis ndambo l'état pesengai pona bande kolanga nyoso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer dans Zelati. C'est difficile, il y a au salangonga moko, c'est pour cela que lancé appel, na bananyo sur Nzambe, pour la classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kulata pe kulia na bango. Na osenga na batunyo sur baza kya sensible, pe baza na motema kosunga, ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene, tukanga mina université. Kimbangiste a venu comme on angoisa marin numéro 16 numéro de téléphone à biso pour na bateau balingi ba contacter biso pour na ba détail mosusu isa plus 243 89 72 32 229 zamba pambo la bateau nyoso ba ko assister biso merci beaucoup de santé nationale puissante chez docteur